David ezalaki na bosomi bazalaki kozela mobikisi wana pe akomi me barate ye eye kosalela bango 325 ans mpe bokonzi yango elongo epa na bango ekepai mosusu yesu aloba bongo ke bokonzi wana bakolongola bango elongo ekepa basamaritain e basamaritain de 10 tribus wana d'Israël bango bake kotonga Europe lelo na gloire ya Yesu oyo bango bakweyaki na motambu Ponce Pilate Romain asukoli maboko aplaide innocence na Yesu ke bango te baromain bato bazokondane ye bango te bato bazobomisa ye kasi bandeko ne moko bajuif e bandeko bajuif balobi nini masumu ekwela bango bokonzi oyo Yesu ayaki nango ezalaki mpo na Jérusalem mais reine ya Yesu etikali jamais kosalela na Jérusalem esaleli wapi na Rome omoni gloire ya Yesu na kati ya mokili esalemeli na Rome oyo na kovandisa de 12 tribus na bokonzi ya Yesu avandiseli yango na Europe na États-Unis bacontemporain na bango osalaka ngeli lelo bino mpe bose retrouve na même période donc Congo, Afrique, Bayindo bazotraverse même période mpo na nini mpo mfumuki mbangu yango akende komitika alobaki ete nakotinda motangisi wana akoya mpo abongisa koya mpe ya kwatulema akotangisa bino mabombami oyo boyebaki te ntango sikoyo motangisi aye eske bato baza na facilité ya kososola ye to bakobundisa nde esika likambo ezali mpo na nini colonisation mpe esclavagisme ezwi ya yango place alors ntango toyaka boye na kilongo ata bino bandeko bozolanda biso na bandako na bandi na bino na kilongo kolinga te na etumba lobi bayindo ozala motali to spectateur zala acteur eza lokola na kelasi motangisi azotangisa moto ayaki kotika moninga na kelasi azalaka te soki moninga akendeki kotika yo na bandi na ekole akotaka te asukaka libanda ekole yo okoti ye akei bongo yo nde kokota na klase okoti na ekole simoke kokota na kelasi etangeli na yo eyambeli na yo ya mateya yango ekolingisa yo omataka kelasi to odublaka to mpe mokolo mosusu balongolo kelasi bongo na kati ya kotanga na bizaleli mpe eza na kati na kolikia tata Nengwa soki tolobi na bino ndenge toyi na kati ya kilongo awa zala acteur elingi koloba nini nyonso eutaka na Pemba Kalumba oyo bazopesa eza kokonte mpona kokote yo kotia yo bapoint oyo kopermettre yo ozala malamu na tata mokeli obalana na volonté na bango soki moninga na classe azoderange objectif tokendelaki na classe eske ezalaki dérangement to kotanga boni yo olongoli attention na yo epai ya maître mais attention na yo ekei na kotanga est-ce que maître soki alemika te par exemple na kati ya classe po ayoki nzala yango elongoli eki enseignant mpe na tuli bino maître alemika te na kati ya classe elongoli eki motangisi yo na maître egale mateya bongo egale mateya maître akokote yo ata oyebisi ye maître ngatina natangelaki place wana te mpo yo liaki mikate yabi likambo te ntango ya kotia examen yo koma kuna ke maître mpo oliaki mikate ya kolobono mpo naliaki mikate na classe napesi yo bapoint bongo bakotala matière oyo bazopesa yo soki ezokota epai na yo
Pour ozokoza na ete maître timba la mosusu alemika te na classe, maître esi alekela na ban esika oyo ozali. Bongo lelo ye aza susu na ban esika yo ozali te. Donc okoyeba kosala bokeseni entre motangisi na motangi. Motangi azolekela, kasi motangisi si alekela ye mpe bamaître na ye babetaka ye bafimbo, bafukamisaka ye, basalaka ye oyo nyonso ekoki. Lelo ye akomi kotangisa konti na ye, ye mpe eza na basupérieur na ye, na bainspecteur oyo bakoya koinspecte ye, na badirecteur. Mais mwana kelasi akorijaka maître ata moke te. Bongo yaka mpona koyekola, kasi toya te mpona koyekusa. Donc ntango oyebi ke naza motangi lelo naye kotanga siku, sala makasi yo oyeba siku na yo, osalela yango na bizaleli na yo, wana nde kokombiso moto po ete lelo soki ozotala moninga ye alati kitoko. Biso totangaki na bakelasi, totanga mpe na bana bato ya mbongwa, biso lokwa toaki na biso bana babola. Omoni mpe boye oye kelasi makolo ngulu, mwana moto ya mbongwa ye na kelasi na sapato. Mais likambo eza na motu. Nakoyebisa bino eloko moko na bino kaka bato bolingaka kotalatala boye. Po lelo bino bacontemporain bozala mayele. Biso nazalaki na deuxième primaire. Na deuxième primaire tozalaki mpe na bana oyo nga nayebaki bazalaki bana bato ya mbongo. Mais na deuxième trimestre nga nazwi le premier. Sikoyo maître na biso nazoya makambo nazoyebisa bino mpona kozomba na kota mbotama, me nazoyebisa bino nano to evolue bongo tokoya mpona makambo oyo tosala. Maître mpo bakobenga lobi ayebisi nga ozwi le premier kasi kobeta lisolo na motu te. Kende pa mama yebisa mama lobi alati soki kitoko mpo lobi proclamation balongo ke naye na ndako natangaka yango mpena bana bato mbongo. Bon naye na ndako nayebisi mama, nayebisi ya mpusu naki maître alobi nazwi le premier. alobi onakisanga kitoko. Biso twakotanga dengo donc wana tokomi deja ba 17h na ndako. Siko nazali kaka bamoko kilote moko na chemise moko yango nakendeke nango classe. Siko mama abeti motu abeti motu ya kusu abeti motu nakosala ndenge nini moyete boyana nga lokola azali na bakilote mibale balobi nalata ya yaya. Siko kilote ya yaya nalataki eleki nga monene. Soko eleki nga monene bameki na bepengle esimbi te tokota kaka na jeune fitika. Moni nakangi kilote wana nakangi yango kati. Siko biso mpe kuna na classe il faut qu'on empoche si faut qu'on sa chemise. Moni likambo mosusu sikoyo totelemi na ngomba proclamation. Ongazaki mutu aliboso te yaneki nanga na filmo ya katikati babengi kaka le premier de la classe wana deuxième B babengi nkusu nazobima na fiere nyonso me koto mpiti siko ntango nasilisi bato ndeka nazosilisa bato tala kaka kupeleki monene naweleli nabongisi susu siko poso babengi le premier de la classe foko betele maboko bato beti maboko nde bazobeta lokola eza mpitika yesibuki bana bandeka sikoyo nini esali maître non sous-directeur azali koproclame alobi bopetele makasi maboko mpo mwana oyo azwi 100%.
Alors, quand maman Moussou Bazala qui wana et Sikaya Koucha Telemaki, pas le bien, moi, mon vieux, Azalani à Terre, mon amayé, boui, va continuer par ça, par là. Et moi, je suis Bazala qui vous donne une ganala, c'est ma casse. Maman, elle s'est dit, elle m'a dit, vu le cadeau, on a joué qui est premier, on a joué fier pour les premiers. Tu dis que c'est le premier de côté. Quand on a l'air dans un zone, on a ciblé un peu, on a changé la position. On a quand même un peu de zoya. On a quel est le longo. Je peux pas dire que nous avons besoin de dire pour que la caille même. Je peux moi que le bon on a zaban on cap mon police. Comment ni? Donc, Naza, moi na ya mobola na bilamba. Kasi naza mwana mobola te na mutu. Omoni sikoyo. Don na mutu na boyebi otata mokele chaki na kati na ngai na leki bana ya bato mbongo tozaki otanga na bango klase moko. E na ntango yango soki nazalaki na ezaleli ya kotala kaka baninga ngai biso babola toyaki kotika baninga mpe nazwa bapoe wana epuis nakoyebisa bino ke baye natanga na bango na ekole primaire mponga natanga ye nanga malamu na primaire nde nayebisaka bino ke seo nabandaki yango kaka na kati bayebi ke nazalaka mwana moko mayele makasi nazalaki kobima bale pele premier me mwana mobola grand champion ya matembele omoni soki nayebisi bino bacondition oyo biso tobandaki même soki otanga nango classe kopola kor mpe totanga bategon bozokuta ngiringiri bozokende na lingwala mwana 9 ans makolo ngulu mpe lisusu bozoleka wana na kote ya cinquantenaire wana zelo chauffe baninga bakende wana ne mosusu bapapie ekangi na makolo ileka mais soki naye na ndako ya kusa azoyebisanga kaka zala mayele sala makasi okola okoma moto ye aza kolinga mingi nakoma docteur azobisanga asala makasi okoma docteur balongo ke wana eza bite ya po toyebisa bino ke ebele koza na kati ya ekole oyo vutukaka na mbangu vidila boza kose faire distraire bozoboma likambo na bino nga nazalaki mwana mobola parce que ti lelo naza na kati ya mobola ya bitumba na biso bayindo kasi nazalaki kotala oyo nga nakendelaka na kelasi to oyo nga naye kosala na mokili yango wana natalaka te moto aza na fauteuil na ndako na ye natalaka te moto atamboli na motuka ya sorte nini e natalaka te moto alati sapatu ya lolenge tani bale nini epa na bango nga mpo na ngai ya liboso mosala oyo naye kosala po soki natalaki mosala oyo naye kosala te mbele bokotonda boende bozali te bayebi ntango likambo ebandi bayebi pasi nini ezalaki lelo ingeta naye natelemi liboso ya bato me na ntango yango obandi nanga motu moko ya mibale eza peke te mpona oyebisa motu ke yezu azaka ya biso te tumukibango nde ya biso mpo omoni moto andimeli yo epuis na periode yango nauti kozala na misolo bayebaki nga omonio nazalaki nango na batango wana sikoyo mpe bakalunga alobi na ngai tika sikoyo misala wana nyonso ya mosuni sikoyo komi mpena ngonga okosala kaka oyo ya biso okosala su mosala mosusu ya komilukela makoki boye te mpo ntango ekoki kotelemisa mosala na biso moko ya na ndako boye eloko po
il faut bandela na zero mpo tata mokeli akuta eloko te nga na kobeta makolo kouta rtnc nake kosala émission nazoya ntimata bima yo makolo mbongo nazalaki nango nafuti mpona nasala émission mais nazongi makolo parce que mpona nga objectif message ekotela bato liboka te elali nzala likambo te balala nzala mpo tozoluka bolamu ya bato ebele mpo soki bayindo bazwi boyebi te ntina moko tozaleli na mokili ekozala te objectif ya koatteindre mama nanga akotisaki nga classe mpo na ye nakende nayela ye baponi bon mokimbango atiaki nga motangisi mpo na ye natangisa bayindo donc objectif na ngai natangisa bino yango wana butu moi ngai mpe nasengaka boyebi epai ya tata mokeli na nzela mokimbango ezalaka na ngai mpona napesaka bino etango nyonso nasengaka naya te koyebisa bino maye ya nga kasi naya nayebisaka bino maye ya bango oyo bango babongisaki mpo na bino boyeba bolongwa na bowumbu yango wana bozala na angele makasi melekolo boyebi acte no kaka moko ozosala boyebi conséquence na yango te na mabe to na malamu mutu moko kaka na misu bokoloba ya nzinga nkulu kasi natikela bino nano ya nzinga nkulu naya nanu kaka na yesu mpo kaka bato nyonso bazokumisa osima nde na ozonga mpe epai omoni bato bazotanga bible lokola bazotanga ngo selo mundele ndenge azolimbolela bango bazokokoyeba te mayemale kaka na ntango ya yesu mpe bino soki bolandi wana bokokoyeba te yango wana omoni bayindo mingi nazoleka na nzela okomona mpe mosu azofinga nga mosusu bazona balongwa kuna escro moko boye alongwa kuna akokosa bato ye moko azokola na mituka mindele donc actuellement comportement ya bacontemporain alors yesu mpo aya kobotama bapreparaki nano baboti na ye na ndeko na ye Jean Baptiste oyo akobotama epai Elizabeth libota wana ezalaki libota liponami mpo na ebota mobikisi alors tata kulutu ya yesu tata kulutu na donc mobali ya mama kulutu na Zakari azalaki grand sacrificateur wana bango bazalaki kosala kuna na temple nde azokumisa kokonza milimo ya baromain oyo bayi kokonza nango Israel donc azalaki lokola évêque lokola cardinal sikoyo aboti mwana na ye Jean Baptiste bino bokoloba te église catholique bazobota te wana eza makambo église catholique te wana eza makambo ya église ya ntango wana sikoyo Jean Baptiste abotami mpo aprepare nzela ya yesu me milimo mpo aza makila ya Zakari saso ya Zakari na makila ya Zakari sentiment oyo ya baromain ya badie Janus bamars bajupiter baposeidon ezosala na kati ya Zakari eke mpe kokota na mwana na Jean Baptiste na balolenge oyo baromain bayaka na parce colonisateur azalaka soki aforme bambwa na ye soki aforme bato bakosalela ye bamaneke na ye akopesa bango lolendo nde lokola bato bakobanda koimite bango yango bokomona moto soki alati kaka elamba yango nanu fani nga kompare yango na moninga nga alati kitoko koleka ye yo mpe soki balati kitoko koleka yo osegene okomi na complexe mooloba epai na ye yango omonaka meme ata bapaster bele bokomona bango majorité baza na ezaleli ya kolata costume na cravate na bible parce que bayebi ke pa bayindo nabife le moine bokondimela ye kaza moto ya mayele aza parce que alati de ya cravate epo akolinga aloba français parce que na boyindo soki olobi français to anglais emonani toza mayele nzoka ozoreproduire monoko ya bato mosusu
mayele ezalaka na minoko ya bato mosusu te po sino te okoloba makambo mosusu oyo moko oyebi te. Moni balongo ke ingeta po bamosusu baresika nani nengongonda la cigane et la fourmière bongo mais baresika yango kitoko mais soki otuni vers miso ezali ayebi te bamosusu mpe ti lelo famine wana famine ayebi te akanisaka farine moni eza lisese monene na la cigane eya chante tout l'été wana soki bachante wana monoko na bino engaki echange engaki ekoko na bino na bizaleli ke cigane ntango ezalaki endeko ya kozwa azalaki ambianceur moto akoyembayemba kobina te. Sikoyo ntango crise ekoti na mboka azangi ata na manyama oyo azalaka na nzete mpose ntsombe eza banyama nzete ko bazangi na yango nde azwi likanisa kende kotefa ata mwa eloko pa fourmi po azela saison nouvelle balobini la fourmi n'est pas prêteuse. Fourmi adefisaka te defo na ye yango wana soki azwi eza kaka mpo na ye moko. Siko ntango akomi epa fourmi atuni ye na ntango ya bisengo ozala kosala nini ye alobi nazala kobina nazalaki kosa abikasi bina lisusu ye lisusu lelo omoni meske nayoki bato babeta maboko natondo kasi tobeta moko na bososo libongo eske ntango botalaki na kelasi boyebaki ke fourmi azoyangola sigare eyenga ete kasi yemba lisusu sili sasuba ekala ya j'annonce de Boutou les parents qui se négligent les beaux de vilains les grands vandos kasi yemba ngo lisusu okoyembela biso kaka kopalangana te mpona komi boye mama okomi boye osilisaki banganda donc la fourmi wana soki la cigane la fourmi eza liteya mpona bomoi ya mutu ete na ntango ya bisengo soki osaleli bokoko diatuba ya ntiki yango yeba kosala économie parce que crise ezali eloko naturel eza naturel sikoyo mikolo toyelelanga buketi bambula ezonoka te soki ekobandelige banda babila ekolo eza tata mokeli mbula ekoya milona ezongi mbula enoki tokotilelanga ifo koprévoir soki oza na eleko ozozwa yebaka te kokelela ekoya provision na mbongo économie na biloko provision balongoke alors ntango sikoyo yesu azoya Jean-Baptiste ayebaki ke yesu nde mobikisi ya israele soki otangi matie 3 bayebatangaka bible azoprépare chemin me ntango yesu akomi milimo ya baroma ekotaki na tata ne zakari eye kokotela Jean-Baptiste monyango sikoyo Jean-Baptiste abatize bato basali batubela ti akomi na ngonga oyo ya elonga po alonga sikoyo po présente yesu epai ya bato Jean-Baptiste aboyaki kutu na kobatize yesu me ntango ekomi ngonga te alanda yesu mpo yesu anome ye premier ministre po yesu akende kodetrone Herode akende kovanda na ngwende ya David Jean-Baptiste alobi kende na ye yesu akeye moko échec ya Jean-Baptiste complication ya programme ya yesu ebandeli alors fa bandela mosala à zéro alors que mosala ezalaki déjà préparé bato bazalaki noni soki nayebisi bino te na mosala oyo biso tozosala bato mpe bazalaki préparé
kasi ngonga ntango ekokaki basalaki ki Jean Baptiste na ntango bango bakombo te nasepelaka na bandelaki ya 0 ezopusa. Alors Yesu ake kobandela mosala lisusu ya 0 nde apodaki Pierre. Sikoyo ekomaki mpasi parceke bato bazalaki na confiance makasi na Jean Baptiste. Il fallait que Jean-Baptiste a présenté Jésus que mobikisi tozelaka ye oyo mbele bayuda nyonso balandaka Yesu. Mais le fait qu'il y a Jean-Baptiste kopimela Yesu lokumu est compliqué pour moi. Si eke kosala ete bagrand sacrificateur tono ba religion ya baromain na bokonzi ya baromain eke kokanga Yesu tie bomi Yesu compliqué makambo ti bokonzi ya Yesu eke kolongwa kutu epa bayuda eke kosalela epai ya de 10 tribus po bake kosinstale na Europe. Mpona mutu moko abebisi lisungi euti epa basamaritain ekendeki eke kosala mosala oyo ememi bokonzi le 10 tribus bazwi yango kaka mpona le bon samaritain asali bolamu epa bayuda ake na bokonzi wana oyo Yesu ayelaki Jérusalem etikali esika ya bitumba balongoke comportement ya bandeko bazalaki na ngambo ya Angola ntango bazotumba yaki pavita lero na Angola na besalemi te kaka secteur wana yaki pavita azalaki mwana na ya koya nde mukimba sikoyo ekomaki mukimba ngabotamela wapi abotamela esika yaki pavita azalaki. Mais lokola bazalaki wana basalaki trahison bokonzi wana elongwe eye na ntimanti ozomona sikoyo eye na ntimanti lokola bato ntimanti basalaki trahison eye lukaya motangisi oyo azalela kuna fumukimbango akomi na madimba suite ya maye basalaki kuna bacontemporain alobi awa na mabela madimba esika source ekobimela oyo bato bakomela mai ya kimia bozomona mpona nini botapiodi ateki donc yo mpe oye leleko oyo tozali eleko ya mfumuki mbangu eza eleko oyo baphénomène donc eleko ya bamobikisi fo bososola yango ezali eleko moko ya baphénomène. Phénomène elingi koloba likambo oyo ezalaka na bino te me ye na bino sikoyo bobandi komona yango mutu wana aza hors ya ordinaire nde bakobenga phénomène makambo ata mbula ndenge enokaka na logike nango mpe eza phénomène oyo mutu amonaka te esika arrosoir wana ezali mpona bazokoarrose moto bongo me eza likambo oyo esalemi na makanisi na mabongisi ya bato te mbula enoki. Alors soki mbula ezonoka il faut profiter mbula ekonoka na baye bakozala na précaution mpe prudence bakozwa mai me baye bakokende na distraction bakozwa mai te suka nango nena kokokende kosenga mai epa moninga oyo azoki mai te oyo azali prudent te omoni na ntango mfumuki mbangu bayaki mpo bakotama yambo ya mfumuki mbangu baya ata nde nalobi maobe ata nde nalobi Yesu bokanisa te ke ntango bazotanga na bible ke bamage bauti na orient bakeye epai ya Yesu oyo tomoni etoile na ye bino bokanisi Jérusalem mobima bayebaki makambo wana bayebaki yango te Marie tiaki kokota na ndako ya bameme bato bayebaki yango te eza masolo baye kobeta nsima omoni na hotel kutu place baza koyamba bato mpo bakendeki recensement boyekako malamu na lisolo ke bayamba bango te nde ntango Marie mpasi akobota ezwi ye na bobola nyonso Joseph azalaki nango bake koluka esika me bato bazalaki wana bazomona mwasi wana ake kobota na ndako ya bameme mwasi wana aboti na ndako ya bameme sikoyo abanda kokola mwana oyo akotama na ndako ya bameme akozala mobikisi bato bandi ozomona
ya mwana bapreparaki Zakari abotamela na mutu ya mbongo, Zakari abotamela na bato ya mayele, pardon, ni Jean-Baptiste abotamela ya Zakari mwana ya mutu ya mayele. Zakari lokola aza mutu ya mayele azali prêtre, mwana na ye lokola bimaki prophète, bato bakozala confiance ya mwana wana po c'est normal tata na ye aza na bozupe azali mosambeli. Bozomona baprepare ye mpona nini ye mwana wana ya lokumu ye kako présente mwana ya pauvre, mwana ya menisier epai ya bato, mwana oyo ya ye azangi ntina aza illettré akotanga classe te parce que batindami nyonso oyo bayaka mpona kobikisa bato bango mayele na bango ezalaka ya tata ya mokili oyo te moni mpo mayele ya mokili ezalaka liwa ebebisi bato bango bakoya na boyebi ya botata mokili. Yango wana biso bayindo ndeko oyo précaution na biso ezali bakoko baloba moto akoyi na nzete ya mbila apesi baye batikali mayele. Donc ntango ozotanga Coran, ntango ozotanga Bible, il faut yebaka te Coran yo ozotanga eza makambo ya lelo te, eza makambo ya kala. Bible yo ozotanga eza makambo ya kala. Donc makambo bazoyebisa bino kuna oyo elekaka epai mukandango ewutaka bozososola bongo mayeza na kati ya Coran oyo elekaka na ngambo ya Barabi, mayeza na kati ya Bible oyo elekaka na ngambo ya libota ya Israel mpe baisraélite lelo baeuropéen. Omoni siko bino mpe bonduka oyo ya bino alors moto ya mayele soki alobi barabi base comportaka boye liboso ya baromain, baisraélite base comportaka boye liboso ya Yesu. Siko biso ntango tozoyoka sango ya mfumuki mbango oyo nisunga nzila ye koteya lelo toza kose comporte ndenge nini. Komoni mpona ntango yango ezalaka kaka kitu double, ubie ozwi mapamboli to ozwi lisumu. Kaka mfufu abotelaka mpumuki mbango nzombo nayebi te soki apambono makasi. Alors ntango wana phénomène bokomi na bileko ya phénomène mpumuki mbango po ya kobotama lokola bazalaki na kati ya bilaka yaki bavita mopepe yaki na biteni wana. Mopepe yango ezalaki nini? Soki mwana mama aboti mwana to nengo aboti, soit mwana akufi to nengo akufi, phénomène wana eyekaki botamaki bongo basi bazwi maputa na bamakasi ya nzete babandi kokobola kimbangu fula mwana lele, kimbangu fula mwana lele, kimbangu fula mwana lele, kimbangu fula mwana. Mama wana ningani to mwana wana bokomona kaka mbala moko mopepe komuta este soka mopepe wana eleki mwana wana alamuki alebi phénomène wana pomukibanga botami nanu te. Elingi koloba nini? Mpumuki mbango baza na mokili ya molimo baza ya kosala ete bango kombo na bango ekozala mpumuki mbango mosekwisi ya bakufi, parce que bayindo baza bakufi na kati ya boumbu baziki bango na bamindele azoya mpona kobikisa bango bongo yaya tala ezala mayele soko moni ozalaka te tour na yo lelo, tour na yo sikoyo esali lokola ezalaki mabongisi tata kuyela na ndengo ya Louis ntango ekomi na ileko yango
ete siko Mpukutu-Mbangu abotama. Biso bato tozoka siko masolo na bango esengo na biso. Kasi ntango ozosepela talaka mpe bazalaki na ntango wana siko tour na yo biso lelo tokosepela mbotama wana mpo tosi tososoli te mwana wana abotamaka na ntango wana Mpukutu-Mbangu wana mobikisi ya bayi nde tosepeli mpo tososoli mosala oyaki kosala lelo bongo ya wana totikelaka bino mobetaka na bino maboko mpona Mpukutu-Mbangu bosepelaka makasi. Omoni bazalaki na ntango wana bamoni kaka mokolango le 9 wana na ntongo na likolo baaigle libwa babando zinga nkamba bazobaluka bake likolo ya ndako atata kuyela bamonesa ekimango moliaka tete ekimango likambo nini oyo tozomona na mboka na biso aseke likambo ya monene ezali awa bongo bakazokambaka me likambo yango ezali bakei bafandi na nzanga 12 bambemba lisusu yaya batalaka na likolo mbongo bavutukililiaka bavutukisi mpona nini aigle tokisa aigle wana libwa batamboli tala te bayo bakaza na ndako atata kuyela kuna epai ndenge aloezi azalaki bisa sikoyo na ntango toyoki yango biso sikoyo tozala oyo biso tokoyemba na oyo bango bakoyemba biso tokoyemba lutala masibi mamonika lutala masibi mamonika ebandombe luyangalala ebandombe luyangalala siko bango kuna siko bakoyemba ni jambo kankamba lokito monene jambo kankamba lokito monene mokibangu Kibango abotami
monde. Alors, ok. Biso toza kosepela makasi mbotama ya Mfumukimbangu basaleli biso calcul ya 430 ans tomoni te 430 ans kokanda 1491 eyaki kokoka na 1921 oyo Mfumukimbangu batelemaki bongo kasi bato bamonaka Mfumukimbangu babotamaki na kokola na bandeko na ye kompenda oyo mpenza asalelaki masivi te Mfumukimbangu apasoli ndika akopola ebebisi elamba kopenda Mfumukimbangu apangusi yango edini ndika ya sika ya kitoko kutata kopenda lie eske bapandaki lisolo wana to moto tozalaka na ye aza drole kaza phénomène afuli lisala soso to mindenge akei babetaka masolo bato bayebaki yango te bozomona bango bazomona ngo kaka normal likolo ya milimo ya kimu Yesu oyo baprotestant bakotiselaki bango neteni wana milimo barome wana très dangereux baprenom Mfumukimbangu ti na 1921 batelemi balobi bayindo bozonga na boyindo na bino miracle esalemi oyo bango bakendee kondimela kuna epai na Bible ya Yesu Mfumukimbangu atelemisi bakoka alobisi basali bamiracle nyonso akokasala bayindo na ntango na bango lokola milimo bapaya ezalaki na kati na bango baza kondima ete Mfumukimbangu asalaki miracle me bapoye kondima ete ye nde mobikisi na biso bozolanda to bazosala effort te bamituna mpona nini kobanda mundele ye moko ayaka watikala kotelemisa bakoka yango te alobisa mpe bababa te siko phénomène otorobaka epai na bango ke motu moko epai na bango atelemisaki bakoka alobisaki bababa bango balobi ye mobikisi bongo siko soki motu mosusu mpe atelemi epai na biso asali meme miracle wana motu na siko epai na biso tozala naye mais aveuglement esali bango même tout enseignement Mfumukimbangu babetelaka ngo masolo te ndenge babomba enseignement ya Yesu po bato batangaka Bible bayebi te enseignement ya Yesu na kati ya Bible enseignement ya Yesu eza te kuna kaka eloko bakoma kuna kaka o Yesu alobaki bolinga na bino bongo barome bayokake bolinga na bino bakoki kokanga ye bakoki kokondane ye te problème ezalaki te amilobelaki bazonga na nzambe ya Moïse na nzambe ya Abraham ya Isaac mpe Jacob bazonga na kiisraele na bango donc basi bakangi ye bamoni ke bandeko ne bateki ye nde sikoyo balobi celui-ci est Jésus de Nazareth roi des Juifs trop tard mpona bajuif esi babomi esili ntango akobandela koya pasika bakaki bango ke akoya akoyela lisusu kuna te epa na bango omoni Yesu aye koyela na Rome ake kotelemisa mokonzi oyo ayelaki na Rome 12 tribu ya wana eke kotelemisa 12 nation ya communauté économique européenne ekomaki union européenne tout le monde le fera dans sa gloire bongo mais gloire wana ya mwana États-Unis na Europe et après viendra la fin bongo yango tokomi biso na bango bakomi na suka balongote indeka mindele bakomi na fin du monde na bango parce que bakomi na ntango ya apocalypse wana eza ntango ya biso tokotala bango mpona ndenge bazosila me biso te bato tokosila na bango fin du monde ya Europe
Parce que vous sentir que l'Europe est allée s'isoler à Momoko. Nangonga Europe et les États-Unis, ça lui bloque. Bon, babani komika ngesika moko. Si tu as des sanctions, ça peut être bien que baza komisi mbisa. Baza dikelele azotimo la bibudu na ye. Croyant atoko bomba bana, atoko bomba makina se, soka komi kuna kufela kapuna. Croyant que baza ko isoler Russie, baza ko s'isoler bango moko. Lelo nangomba oyo China ndimya kotisa Russie na banki na ye. Sikoyo bakolia mbongo nini commerce kosalema na yeni ya bachinois. Est-ce que Asie ezomata te? Monnaie asiatique ezomata te? Ah, conséquence bayebi te. Moni sikoyo biloko bazotanga ya Poutine wana nyonso na baris soki bakangi yango kasi biloko bayibi yango. Mais il y a ce qui est à cause de sous tes pertes. Il y a un côté où tu es bon, comme il disait, on a beau mangoka. Donc, Botata Mokeli, les Amakasi, les Sengeni Bosso Solaka. Alors, gloire à Jésus. Pour que les gens qui battent à Solana, Jésus, les gens qui s'appellent. Les gens qui battent à les gens qui Jésus, les gens qui battent à Jésus, oya biso masolo mpona bayematali mokili donc bitumba biso tozokunda eza batata mwasi na banyoko te eza bitumba lokoso moyindo langi ya motaka baeuropéen na motane donc bareligio na bareligio ti ndenge tofandi na bino boye religio ya bayindo religio africaine. Donc, milimo na milimo, kuna nde tozotalela makambo. Donc, la distraction oya se oyoyo yango te bochango pepe. Botale tumba mokile komi wapi. Tomoni? Alors, phénomène wana, fumukimbangu phénomène. Aye na période nini? Et à quel ennemi juste après guerre, il y a 14 et 18. Tomoni? Bango va prévenir bango na 1917 va prévenir déjà bango européen. Tokutaki korapele bango na 2017 boza koyeba totindelaki bango bamikanda totindi na Vatican. Alors phénomène mwana wana ntango ayaka engeta lelo mesoki ya nzela oyo tozokundola kala te ngotama tobimboli tobotami ndengeni kolandela bilaka ya kumukimba kotangisa koya alaki na mabela madinga ngai nabotami boye ntango ya mpusu akomi na mokumba oyo ya biso mponga aza mwana mitano me na kobotama na bandeli tobotamelaki mpenza nazalaka ya mwambe po misato bamapasa liboso bakende lukombo mpe akende to totikala na landu sukula apres oye na biso ya pasi ezaka bacontemporain biso ntango ya mpusu akomi na zemi bazokanisa sikoyo bango komboni baopesa bazwi na mikombo te nsima ya mpusu aye kolota ndoto koko mpusu aye koyebisa ye mwana oyo okobota ya mobali okopesa nkombo ya mpusu bozolanda mwana ya mpusu aza na zemi na ngai ti zemi wana ekoli mokolo nazobotama ntango nabotami nanu na butu mponga nabotamaki lendi na manaka bapaya na 15h me butu ya kolamuka lendi papa ntango papa na biso ye palali azoloka ndoto siko baye koyebisa ye kusa botami kusa botami kusa botami ntango na botami
nengwa moko ya luwunga kombo na ye ye nde azalaki koyebisa sikoyo lisusu na kimusungulu ke ya pusu aboti mwana mobali sikoyo ntango papa ayoki te nabotami mwana mobali ntango sikoyo alandi ndoto ezomelaki mbala misato baye koyebisa ete kusu abotami tata atangi likambo wana motema sikoyo nini amonaki lokola abongisaki nano maternité mpenza nyonso kokokisa te leyete bozobenga lelo abimi po akende kobakisa biloko esika nyonso akendeli kosomba biloko na magazin ya baportugais ye akopesa mbongo moke ntango bakozongisela ye retour balekiseli ye mbongo don na suka ya kosomba biloko na ye aye komona ete mbongo azalaki nango soki totie lelo ndakisa abimaki na 200,000 po asomba biloko azongi na 400,000 donc esali fois 2 ya mbongo azalaki nango donc abimisi lokola eloko te c'est au contraire donc mwana wana akendeki ne kozwa biloko baba midele mpona koloba te bozongisa biloko na biso boyibaka ingenda baye bazwaki libaku ya kokutana na tata na biso na nengwa na biso na kolikia lokola naza mpe na bakulutu basusu nakobetela bino masolo elekela bongo sikoyo bitumba na ngai eza sikoni kaka ndenge nabotami bongo bato mosusu mpe baluki nga nazwa kombo ya bango sikoyo ntango tomi eleko nabima libanda baboti bapesa kombo bapesi kombo ya pusu bato wana basepeli te bamoni fo baya kozwa basala manevre na bango mwana boko mazanga mama sikoyo ya pusu phénomène mosala abivani siko ezalaki na nsima ya mwana pusu kobota alors ye alali na moi tolali amoni kaka bato baye kozwa ye mpo bazotongele ndako akende kota na ndako siko ndenge bazomema ye wana azokende siko ifo ya kuso bodalamusa ye po akoma te na ndako wana ndenge bazokende oka bebe wana siko abadolela makasi akakomitukisa papa ntango esika azali ayoki me mwana azolela makasi mama na eza ayeba ye kokuta mama na pongi aningisi minini bo mwana azolela bete bazomema nga bazokelelakisa nga ndako moko alors lokola ese repetaki mbala mwa mingi alors papa mokomisa tomboki akendeli famille yaya nkusu totombokela bango alobi na kokata bino parce biso bana biso tobomaka bamokilo nde phénomène wana eyaki kosi donc mwana wana bebe wana siko papa azotala lobi mwana oyo azaka mwana maka donc aboyi kotikala etike ya bomwana oyo nkusu atikala na kati ya libumu bongo mwana bapesi komba nkusu susu atikala te azotuta mama makolo azoganga bino bato boza elobeli yango na moto moya alobake boya eza te donc oya na ye azolobelaka na balemoke ya pasi bamasolo nani akobeta phénomène bacontemporain bazalaki to bazalaki te bazalaki bazoprete attention te phénomène mwana wana azokola ntango aza nanu kaka moke bongo abebi makasi na bedi bazosalisa maladi ezosila te
si tout libubukoleka makasi. Alors lokola na ntango yango bazalaki ndeko ya kosala bakita kisiku ezalaki bapelisi kisiku mokola liboso wana bamonika likelele moko ya mobali azoya abeli krka nde likelele abela akoti na kati ya moto bazalaki kosala wana moko azakami ndulibaka batuni yo nani ngeta mbali kusu nayo ngeta wapi kusu ayepe alilokelebenga kombo na ngai. Alors bazoki lobi nango babengisi ya kusu aye bakomi ka nango bana nzembo ezo balongoke phénomène mwana wana likelele lisusu aye likelele yango aye lobi akotaki na moto abimaki ngongani bamonaki te lelo lisusu aye te likelele aye ntango kaka akoti na moto mbala moko mwana mobali wana waza kozakama azakami mbala moko eki mwana na sina senga tata ngeningangwe mbala moko ebambetala imbaka batoni nani abimbali moko na yesi wapi kusu balakisi ya kusu nasaka wapi mwana azwi mwana ntango azwi mwana mbala moko atomboli epi mwana na sina senga tata ungeningangwe tata ungeni aki mwana na sina senga tata ungeningangwe tata ungeni aki mwana na sina senga tata ungeningangwe ndenge aza koyemba ndenge wana na mwana na ye na loboko kaka tala moto fait du temps ndenge kaka bato bayebiki isiku ezalaka akembala moko akoti na kati ya moto wana na mwana akotisi mwana na se makolo atomboli akotisi na se makolo atomboli aza kobina na kati ya moto azokengoni kaka moto ezokende kokufa ye aza kosalaka bibale wana ti soki paakulutu azalaki asali alobi aye kozongisa mwana alobi kombo oyo bobatela ngakusa alobi na bobatela ngo ndenge mponga nazaka na miso mibale alobi ngeta bobatela na kozala na ye mwana oyo aye mpona makambo na kati na mokili oyo akozala kombo ya ntina alobaki mponga mona ninganga kozala temo ya oyo ya ngai te nalobika mwa ndambo alobaki wana esili azongisi mwana wana bandi kokona yango nakota kelasi nakozwaka mwa biteni bongo na ye na tosala nge kokola na ngai na baninga na ngai yango nakota kelasi mokolo bakenda kokomisa nga ndeka bakomisi nga towuti kuna esika bakomisi nga tozoya na mama na ya kusu omoni nga ntango nakobanda classe na otanga na classe ya monsieur André ambo otanga na classe ya monsieur André sikotanga komi na ndako nakadopetela bango lisolo bautokomisa ngai moni kata nakobanda classe nakotanga na classe ya monsieur André balongo te bacontemporain fo bosambelaka miso ya molimo mpe bakalunga azalaka na bino sikoyo ntango nayebisi bandeko na nga lokola kuluto nga na landa
il y a une classe, mais classe de M. André. Je comprends que les gens ont dit, ah, il y a Tanis, le corps de la classe de M. André. Il n'y a pas comme dans la classe, là, M. André. Bon, vous ne va pas Tanis, c'est lui. C'est quand tant que vous battez pour commis, quand vous êtes dans une classe, vous n'avez pas de la classe de M. André. Likamoto. Ah, likambo alobaki esalini ekokisami likambo alobaki lisolo wana etambola famille mobile etambola quartier mobile esukeli kaka na ndenge motu na motu wao alobaki ekokisami na jui wana surtout tokomi na kaka classe yango ya mesandre tobandi kotanga kaka ndeka bana classe batangaka alors bapesaka biso exercice moko classe mobimba bazwa te kaka nga moko motu nazwa sikoyo ndenge nazwa maître wana mpo ye azaka kobenganga nkombo ya fusu donc kusu nazwi fusu akompozele nga nzembo vive kusu président vive kusu président azobisa bamobetelenga moko bango miso bazobeta moko vive kusu président sikoyo esalema mokolo baya nanga bayaki koassiste mpe na programmation bana baya ya libota na nzinga basala bafenetre bazotala nga bazoyembela ngai vive kusu président vive kusu abanikala siko lelo soki na ngulu povandi boza président ya banganga ngunza siko na bangunza siko ozomona bamakambo sikoyo tozotanga kelasi na kobeta masolo ebele te po masolo ebongaka nde bato babetela yo mpasi na biso ezali ntango ozobeta alingi amimatisa alingi amisala boye awa kutu tomuti na bino na banza sanda tomemaka depute wana te akendaka na ndenge na ye depute honorable ntingi kululu mais ntango asali témoignage ya maye bamonaka bandeko na biso babandi koyebisa bakambre o batikali koyokana bakopere na ye bafuti ye mbongo mpo aya kosala fo témoignage na sala siko molimo nini ekokolata eza barome te bamindele bayaki na ibeta na babigor osokona na molimo mpumuki mbango bakoyebiso te toye mpona tolimbolela bato bayeba bosolo alors na lelo ndenge toza na bino tozali na ntango batimbami bayaka ezalaka kitu double soko ngimeli soko otamboli malamu epai na ye osepelisi motema na ye okopambwama soko obebisaka motema na ye okozwa bisuma na kotangela bino te bato ya masuma na kotangela bino te nkombo ya motu boye me motu na oyo ayebi te ngai nasungaka mosala na likambo boye namona mpe likambo monene boye naboyaki likambo boye esalemela ngai mpe namona mpe mabe boye donc contemporain lelo ye kosala temps na bino na ntango eloko tozoluka bolamu ya bayindo ekoyela ndenge nini toyeba mfumuki kindako biso toye kotangisa bino siku oyo ezali mayele ya mokili oyo te mayele ya tata mokeli oyo apesaka na bato baso ezala azi ndenge eza bongo lelo emati mpo na siku erope emataki siku barabe bakomata siku biso mpe bayindo tokomata siku mibeko na bikela ezali lolenge tani mokili ekelameli ndenge nini bato esengeli bazalela na bomoi na bango nini oyo bato basengeli koyeba mais yo otieki tete kiempoli oza mwezi azo mbala mosusu ke ngai movandi libanda ozoma malobo elongo bani te mpo na nga nanu kaka ta age yango molimo nini ezola towa nga nazoli
limbolela bato maye basengeli koyeba mutu na moto azwama te ya asalele epai na ye. Maître atangisaka yo na classe me bana mosusu ntango oke kotekisa ntango ba osalelaka ba 3 fois 3 ya maître te ba 1000 fois 2 ya maître osi okanisa kutu bakololuka maître yango esika ozali opesa ya tabwe me matelenge ya mwana osalelaka mokolo na mokolo. Bon, est-ce que c'est nécessaire que maître azotangisa yo okende kokorige maître okozwama ye okende otongaka maître à chaque fois okosabote message, à chaque fois okoboya koyoka biso ozambi komiboma yo moko parce que ebele comment ndenge alobi ke bato baprete attention te na mfubuki bango abongoli ndika kopola baprete attention te mpo bamoni ye mutu normal nzoka azalaki phénomène mpo nalobi kwa biso bayebi base retrouve ke lelo bafamille na bango majorité ya baye nyonso bazalaki na période ya mfubuki bango bamoko longola pauvre. Alors babesi ngombe mosusu na bandigu mosusu lokola badokolo omoni lokola bakisombe bato wana bakoko na bango na batango yango soki eza na moko alongaka likambo ya malamu mpona mfumukimbango te epai ya mfumukimbango o wana nde esali mpo baya komonana babongo me majorité eza kuna pauvre. Bongo lelo tokomi turu ya biso na bino bagénération oyo ezoya nsima ekozwama pamboli na comportement ya yo ndeko na bango. Biso toyebisaka bino nyonso ndenge boya awawa bino nyonso na génération bozoyoka message oyo na bo boza na bandako bozolanda biso na télévision bozali destiné na message oyo bozali baye ya génération oyo tozali biso na bamindele lokola ndenge tokomelaka bango kuna baza na bato ba 500 ans te to 200 ans biso na bango tose retrouve na génération oyo de 0 à 100 ans soki baza na ba Bill Gates na bango kuna baza na ba Joe Biden baza kuna na ba reine Angleterre baza na ba Macron kuna na ba oyo nyonso na ba Putin oyo période ya biso pe otoyo toza pe na ba président Chilombo ba président Sassou toza pe na ba lobi ezalaki ata bongo yazaki na bongo donc biso nyonso na ba phénomène oyo nyonso esonganti na tele bayindo bolamuka botelema bayindo bofutuka bana bamolukilila phénomène oyo génération oyo. Alors yo yaki génération oyo tosala na bino lokola bakoko na bino babebisaki bino boye réparation okosunga mosala oyo na présence okosunga mosala oyo na makoki okosunga mosala oyo na bisalelo okosunga mosala oyo na kotela ndeko na yo koyebisa bango te biso tozaka bayindo na kati na yo likambo ya tata mokeli mpe eza na kati yango nde okotala plis okotala te oyo aza mokele mabe azolia apesiya te bosoki aza kolia nyoka yo ngiaka nwango te embala mosusu batiaki ye kile eloko wana kokokabola na motu te mpo bato mosusu mona batiaka bango kile tabe sokoli soki okaboli na motu okopesa maladi ye tabe ye yo moko tuni okutami place ya zolele tabe oyo aza moto ya mabe me ye ayebi te soki apesi yo okozwa maladi sikoyo apesa yo to aboyi me yo na motema na ozosengani otuni mpe te bala moko okalifie te. Donc toye na génération oyo tina tozomona tozokomela mindele tozokomela pape parce que nde toza boye tozali baspiritualité nyonso eza ya kotelema tolobaki période oyo ezali bokonzi ya mfubuki babebai na biso bayini ekokosala constat na bapays africain ebele mopepe oyo alobika bayini tozonga na moyindo na biso esi etelemi makasi ingenda pero bokonzi ya yezu esi esili oyo wana ezali
gaz ya pilipili nyoka si akufaki bebele esila asomo te Asie azomata alors biso soki tokokomela pape tokokomela ye toyika simbi spiritualité ya baeuropéen nde tokoyebisa ye ayebisa baeuropéen na ntango oyo lobiko na bango ezaka na likambo moko basenga biso bayino pardon bafuta biso banyongola biso tanke bakofuta yango te bakosala bango saisi omoni saisi ya bien mal acquis justice divine ekokabola biso alors justice wana soki bango balingi kozongisa te na makasi soki te lokola biso awa eza nango ya kotonda ebele bakoefasa yango yango wana bapesaki baarme ya makasi epai ya Asie po aefase kaka kontina yango na biloko yango nyonso soki bafuti te na ngoma oyo tozali basi bakomi na porte ya sorti ya gloire na bango bazokita e Asie ezokota na gloire awa URSS azali na deux parti moko pro-Occident parti moko pro-droite lobi basanganaki na baeuropéen lelo basangani na baasiatique bozomona donc bososola po ete ntango yo ye lelo na phénomène bayindo tozonga esika tobungela oyebaka malamu eza mokili mobimba nde ezozonga alors mokili lokola ezozonga guerre oyo ezoya ate esalemi lobi oyo te po ebele bazoloba bino koza sire kozala biso tozopesa bino programme ya mokili tozopesa bino programme ya banoko na batata mwasi te oyo bavela balabala bakanga balabala wana te na ntango bino baza kose distraire na bavie bakanga balabala phénomène nesongi ya nzila na bokambeni ya mfumuki bango bazoyebisa bino te bosala ngele bomilengele po Occident asi asili eloko etikali ne kaka afuta nyongo amikitisa po abatela mabayebisi bopesa baarme wana oyo oza nango kuna totika yo ovivre na kimofuti nyongo mais soki alobi nga mutu nazalaki gangi na dirige mokili nasali nyonso lelo boya kokitisanga jamais kasi nzela jamais oyo apesaki mayele epai ya bachinois apesaki mayele epai ya baasiatique epai mpe ya barusse kaza mayele makasi lelo baeuropéen balongoli bakompani na bango na Russie ndenge bakangi bakompani Chine alobi bakompani nyonso bango bakangi na basosiété na baisine nga nazotya yango tozokende wana Occident azokenda kosuka te sikoyo yo utani esika sango wana ebetamelaka masolo wana donc tozokomela bango na 1900 na 2017 nakomona ate aliaka mbongo akabila ete omoni wana nyonso azosala mpona kodistraire bato yebisaki bino bosala ngele bomilengele mindele bazodistraire bino ata soki toke na baélection kozanga koyokana eloko moko kochange te tokoki kochange 1000 président tant que système ekochange te ekozala pasi lelo tosi kochange président boza kokopa komilela mais eloko amalonga bonga kosala nini mesonga nzela bozalaki na raison tosenga bapoliticien bavanda esika moko totala destine mpe role ya congo ekozala oli basalaka bino ndenge eza boye ete toboyi baélection ete tobiki baélection ale bino mpe olabekota ate tolino bamemela bino indépendance na maleki ezalaka na maleki indépendance ezalaka na mabina tosala baélection wate te ememeli binoni mais solution ezali bapoliticien bavanda esika moko lelo Asie Europe
bato na mpona bango bazokaka esika moko mpo sikoyo bazoloba bi europe alobi danger ezoya sikoyo mais biso depuis 97 déjà tobandaki koyebisa bino te yesu alobi asi apesa bango nini mokongo bongo lelo bazovivre yango te bozomona ngo ndoto ezaka bakalikili moko ezobetama oyo nazoyebisa bino eza mpona baraison moko oyo bala mosusu koloba na bino boye te ezoretarde makambo wana me ntango baraison wana ekobala nomoi ata mokili azaka na batolerance na ye azosala bakalikili bobelela bio azokanga boyebisa bandeko na bino bamiyebaka bazotuna tokokomela wapi sanga bozela bokomona esika bokokomela ntango moto bopela nde aza makambo te omoni so balobi bomitiela babi avant arbitre abeta dernier coup de sifflet bino bolobi oke otuni moninga okobe no etikani 25 minutes angongeza na omoni ngongeza na combien de minutes à récupération 5 minutes même botie ça du 20 arbitre na 19e minute écoute 20e te na 5 bakobakisi ya lobi pour le match ici l'arbitre le maître du terrain te bon balobi bon soki arrêt de match esalemaki bakozongisela bino 1 minute na bino losi boyoki yango bamibeko ebimaki bongo bazongisi bino na terrain 1 minute arbitre atali montre bino 1 minute bokoki obanko bino chose kidebi batiaki bino tande kosali tatata boyokisu pro donc tozovivre phénomène lelo bayindo na tozala na mbongo te tozonga na boyindo na biso esika wana nesongi ya nzila azokomela nzoto mokolo na mokolo meme télévision oyo soki tosalaki yango tofongolisi télévision mpona kivedete te fongoli télévision mpo message ekomela bayindo ntina kati ya bandako baye baperiode oyo tozali tomizongela na boyindo na biso polo nini oyo nyonso tozotya nazotambola na motuka cher nalati bilamba cher nasali boye naleki yo kala te tokokabola no matembele tokokabola no makasikila miyekolelaka 100% mpo ezalaka ni koni motengele ezalaka ni matamba na misili boyekolaka deja kolamba makasa ya voka sino te bokolia na makasa machacha naza makambo te omoni ntango molobi alobaka israel lelo bazovivre guerre basabotaka yesu mobikisi na bango lelo bokonzi bato badonge nango baeuropéenne ye israel adonge nango meme moyuda akotami na likambo fake kosalela yango libanda ya israel omoni lelo soki balabela mati ye israel akozala su wana nayebisi bino israel eza na nguya te balongo ke ebele bapaster bagandaki awa na mboka oyo ke lokola tozongisi relation na israel kongo ekomata bazongisaki relation emati israel eza ya bisuma meme bazosepela papalia baregrete azoya na kikatolike kufa komateur de minga ya kozwa katolike na yakende na bosanti mini eza kuna milima bapédophilie wana ya mwana koya na mwana kolobaki bosanti ifo kokomprendre siko eza tour na biso bayindo tolongola na kati na biso bizaleli ya kimudele ya koyina ndeko na yo nesongi atila lobi ezaleli ya tumutumbango ezali vinga ndeko na yo tala ye na ndenge movandi wana tala véritable ndeko na yo photocopie kule moko kokokana na suki melongi isura peu près sekisayena omoni kina koseke kokani mesoki ezalaki mindele boseka na ye ye seki ye
soki tolandi ye bongo tokolia tokozwila wapi tokobika ndenge nini mpo biso sambu nde te sa tata mokeli nde bomoi eza te atiki mondele eza diwa omoni atiki mondele eza diwa soki mondele ayene te tokolona loso na biso tokobokola mbisi na biso tokolia na biso yokanisi bato nyonso obongo okotambola na nini batuninga okotambola na nini nabetamaka na makolo mpo natambolela ata bato baza na mituka batambola na makolo te na kati ya ndako na bango bakotaka na motuka sekotaka na makolo yokanisi bata te makolo nde babebiso mata esiki makolo Zomie, bayongo ke. Zomie, bakotola yo motuka batikelo makolo na yo ke bakato makolo bapeso motuka. Bongo te. Tika. Mano mabuku kimeime. Nikuntungulu zaki mulai bongala boko komi ukuse. Alo kada mkulu. Onyatatiwa. Tangu kala mituka ngo ezalaki te mpo neti awa na kongo na biso mutuka ye na 1900 na bandi vende ezalaka te baza kotambulaka na bangombe te do bandeko na ngai nazokisa bino lelo omoni bao bazalaka ntango nabotamaki tangu mfumuki mbanga abotamaki maoma abotamaki yesu abotamaki mamusuka libo yo bino mi compare na bango ngai nazala maome nazala yesu te me nazali motindami na manaka ya tata mokeli na nzela mfumuki mbangu bilaka na bango ke motangisi akoya na ye kotangisa eloko na kobetela seke boyeba botata mokeli oyo eza na kati ya mfumuki kimba siko natuni bino motuna na baye bozolanda na televizio na bino baye toza na bino awa soki nalobi ke mutu nyonso ndenge tozali bobotama na likabo ya tata mokeli na kati na bino nalobi solo bie nabuki lokuta nabuki lokuta to nalobi solo teli ke so oza na ngambo ya bapaya meme osambelaka kimu yesu meme osambelaka maome oza na likambo obotamaki nango meme mpona ozala paster likambo no eza ya koteya kasi kaka mateya ya bapaya nde ekoti na kati na yo soki balongoli yango koteya boyindo doki likambo ya koteya obotami nango likambo ya koyemba obotami nango balakisi yo nde oyembaka banzembo mabe omoni likambo ya kosala mosala obotami nango kasi bake kolakisa yo osalela mpe bapaya kiministre ezali mpona yo obotami nango malheureusement oke kosala na systeme ya bapaya omoni alosiko tala susu monula na yo yebisa ngai mpe na ndimi na kati na yo botata mokili ezali sikoyo tuna ye ozalaka na pourcentage boni ya bosata yo sikoyo motu batuni yanola kota bosata eza te to sikoyo bandela ozalaka na pourcentage boni ya botata mokili sikoyo yanola aoyebi sikoyo omoni na maboko ekomobetama ke eza ebele eza na pepe phénomène moninga no azotekisa mika te soko sepeli ya mata
mikate na bile sali 6 na quartier bongo tangu yo poko cha nguba oya zote kisaka nani mikate yo chenguba okuna che sukari okuna che pe mwamba ezo salami bosali complémentarité mutakoli asombi mikate asombi nguba mususu ta che poto te bato nyonso soki molingi bolia bosisangala bokende kotele moninga babotekisa kwanga ye na makaya okuna ye na mwa mbisi bongo complémentarité meteya babotekisa kwanga baklie ebele yo poke kobanda kwanga kokokabola baklia mosika te oke kotuna tata moko ye nazotya kwanga nange ezotula kaka nzokoza na libabe na ye naki motema mabe ye aza blende na ye na mfumukimbango ekomi o okoyeba ndenge kisi moko ekangaka bato panzi tala sikoyo molimo wana natuni motuna basambeli baza na milimo wana te wana mpenza basambelaka nzambe solo wana kaja pemba te bosala ngele milimo malamu elata bino alo ntango bozotanga siku makambo ebele ezobebisa bino mpe makambo ya kosangisaka banzoto okomona osi obutuki bozokende kozwa milimo bango yesu ya baislamize ya banani bozokotisa na kati na bino ya basimode bokende kobonda na baninga bamakambo bamasolo kaka ya makambo ya bamabelo yoyo bolingi koloka kaka miziki ya babaro ya batondisa mikimo ya mvutuma wana na bafeti na bino bolinga kobeta bamiziki wana bazambulu wana ezopesa bino kindumba wana ezobebisa predestination na yo na mosusu balobi mefumukusu bongo bino moko toyokaka bino boyembaka bangembe nga naza spectateur nazotala moni nazoyoka nzembe laisse tombe banzela wana laisse tombe ezaleli wana pemakanuma nzembo eyekwe na nini mpona bana 60 lokola bakomi na 80 balinga bota bana bilaka lokola bazotambola ndenge elongo balite bake konspire faria la nyembo alias las la sang Frank Lassan bilef Frank Lassan wayemba nzembo wana inalezangi tina okomine fula na teteyolo nga bamasina lipopo mboka monene isone tuku mibale na mine okusilisa mbula nini ngwaza nine tenasi moko kasi makolo mibale kamba olingi na nzela zoni l'église moyenne. Tout le monde dit que la monnaie part. Bana ya mula oyo balingisi kaneton à l'aise. Kaneton à l'aise. Nzoka zose la bokota na kaneton si bana monde abimisi laissez tomber. Wanzela wana laissez tomber. Est-ce que vous pouvez manango? Bozomona pona ni yamana to phénomène bayibe tozonga lesika tomungela botika kolia batomso na envoûté eza envoûté bino bana mibali boyebi ke bapesaka bino bapriere mosusu osala yango mpona mwana mwasi banganga boyebi ke bosakaka bolobaka maloba mpona basala mpo mabe ezwa bato bongo mbisi ekoyala bakosala ngo baseremoni te bakisi bakosala ngo te o bandeko na ngai
zala na kati sunga bunda zala te yango noboni kozwaka ntango omona le mosu mobali omoninga ge bazoloba wana bakandi wane nazomona bango clair kantieme leso parce que ozomona te milimo mabesi elatibina na klase soki bobandi kaka maître na biso azali kosi omoni maître na biso ndenge asalaka boye omoninga nasepelaka te na maître wana mozodeporte baninga mpo boye bayamba mateya omoni balongo ke nzoka mpo bozala na goût ya maître juste ozi na 5e même na 2e mwana na lobi na binaka premier maître wana obeta na bamore awa kombo afimbu mwasi andubani balewumelaka te tata tika batio na boulie conter osali boye titu biso bato wana baokaka nindindio couroi ya moderne menga mbe na linga maître wana na monsieur mulumba monsieur wana peta na ndenge moko menga nalobaki na kolembise filme balongo ke ingeta angele na biso ezali lelo ingeta tumukusa botano tumukivango botano tumukivango mobikisi biso lelo twana mesongi ya nzila est-ce que ozoprofite mpo nozwa mapambo bi yanga probleme yako est-ce que ozoprofite mpo oyeba makambo malamu mpo banosalela ngo na bizaleli na yo tika bizaleli ya koyimaka meme na bakartier bopekisa bandeko tumukusu aye mpo na bolamu ya bino banso kolandela etina ya tumukimbangu motangisi akoya bosala makasi bandeko banso bayekola siku na bakartier mpo tozoyebisa bino biso bayindo mpo tobika ekozala kaka tozonga na moyindo na biso tina mwana wana yelaki tina mfumukimbangu bayelaki maometa yaka mpo barabi bazonga na kiarabi na buda to ayaki mpo bachinois bakoreye bazonganaki mpo bango ndenge wana mpe yesu ayaki mpo na bango mpe kuna bazongana na bobango biso mpe mfumukimbangu bayaki mpo tozongana na bobiso lokola mateya bikotelaki te yango wana esonga nzila ye po atangisa akotisa bino mateya wana okokende limaka nango na bapembeni te na bandako bozokende kotonga wana ezali mateya bazabulu bayaka nango awa omoni alors yeba te soki ose retrouve na periode oyo ezali soit bolamu ya famille na yo soit ngambo ya famille na yo alors danger oza nango ezali nini famille na oyo ya molimo mpo bango moto badelegaka yo yesu po aya badelega ye balongo ke ingeta biso mpe po mfumukimbango aya badelega bango bongo tata vangise mia toto bamenifila wakutaka zazosenyosola etekulumuka tata vangise mia toto Kiagua, kutaka nyumba na nisikera bameni zimbu sakwaka sakana bameni zimbu sakwaka tusakana bameni zimbu sakwaka tusakana bameni sakana taki bangu wa
Tulu, Munasinyera, Takimanua Buya Tulu, Munasinyera Kata, Munasinyera, Munapila None Kata, Munasinyera, Kata, Kamenizimus, Kataku Satana, Kamenizimus, Kataku Satana. Na makita apona maki matindi bango mpona biso akobotama mwana moke kasi mwana lokola bana nyonso molimo ya mwana moke molimo ya mokolo na etinda oyo batindaki bango biso ntango toye na oyo ya biso toza na banzembo misato nzembo na biso ya liboso mwana moke na sa nzete ya senga kasi tata mokeli apesi maye eki mwana na sina senga tata ngelingange eki mwana na senga tata ngelingange eki mwana na sina senga tata ngelingange Ati mwana na sina senga tata ungeni kango Ati mwana na sina senga tata ungeni kango Kebete Balongo ke Lokola mayena yena yango ezali yeba kopona ezala maye mwana yembelaka bino tangu jambu yaya tangu jambu yaya tangu
baba na kana kula na baba ya teko na kwa zifue na kwa zifue kwa batako bena ko bana monte. Alors loyembo wana toyebaka moko na koloba na bino boye ngai nazokanga na ngai nazoloba na ngai matoi na bino ezali miso na bino loba mayele ezanga bino ngaza makambo te kasi nalobi bomizalela mayele po ntango mpe ezosala nini tolobaki na 2017 toloba mpe na ba 97 toloba na ba 90 baye mokusu oyo na ba 90 93 ntango tobandi bakampagne lelo bamiyebi ndenge bapesi retard na mosala lo ndenge mpe mababe elandi famille na bango. Alors lelo tozoloba na bino baoza lelo oyaki kozwa lipamboli to botutu oyaki mpona ozwa boyebi okumba na libota na yo to oyaki mposala kivoyu na génération oyo obotamaki na génération oyo mpona ofingaka oyinaka to kozwa mayele na boyebi na mapamboli oto kobunda na yango na baloposo mosusu po bomubweya te. Lelo Europe azoperdre bokonzi, Asie azozwa soki aye na bokasi na mbongo na ye ekapiti kaka bozoba ezali awa eyeba kozwa biso na bowumbu te. Alors po azwa biso na bowumbu te ekoki mayele emisalami emizalela yango na bamitindeli mayele epai na biso bayindo balongo te na mikolo elekaka nayebisaka bino likambo moko nalekaki mpe na televizio na RTNC nabimisi likasa ya 1000 francs nga te munasala 1000 francs wana me nayebisi bino boye zo likasa 1000 francs na likasa 1000 francs na ngambo ya elongi nango président honoraire azoloba alobi ye te moto abebisi mboka oyo ezali ye te bozolina ye pamba botala na kobero wana batie wana mofinuku eza wana batie miselekete mibale ezoloba epa basolongo mwasi ya mosolongo soki likambo ya mobali aza kosilikela ye aza na ye innocente ntango akoservir mobali akotya mofinuku wana mobali soki atali amoni mofinuku wana akobenga mwasi po ayebi te mwasi lokwa mobali aza akosilika elingi koloba likambo na ye ayebeli ya mobongo te nakotuna mwasi sikoyo limbola mwasi ya limboli donc sani wana ezoplaide innocence na ye alobi ozosilikela ngai pamba eza ngai te nasali te mayeye ozosilikela. Alors tolobaki na kati ya lokasa wana ti babimisaki yango bango moko bayebi te problème etinda ya molimo ke mpasi tozoyo ezali ya mokonzi azalaki kokamba na ntango wana te soki bolimbo ye bango okotuna tyaku na nsima moko tyaku na na tyaku nazolimbola mindeli bazolinga bagatie bino banyongo pamba aza na ye inonsa na bankambu wana lelo sikoyo abimi mpe inonsa te pasi ezokontinue te mindele bango te motu baza na base ya pasi na biso ntango bayokeli tyaku te pasi ekobi sikoyo tyaku azokontinue koyebisa bino te ntina bapeselaki bino kombo ya kusu kiambu lelo kiambu kusu tyaku abotaka na bowumbu te atikaka bana ne na bowumbu te ebikolo bamessage oyo toyebi bino ezali message ya bosomi contribue mpe participe na bosomi yango basungi bazosenga bino eza mpona tovwamela te ezali mpona epermettre mosala elongo na bino tosala yango na quartier bamona ete phénomène yo bayindo tobika yo na quartier
na famille na yo na libota na yo yika mpiko lakisa bango oye basengi toyemba soki monoko nekangami ozokoka koyemba te elingi koloba ezoparticipe te zabulubutalati kimundele ezosala na kati yango ozoboya na nzembo opembaka nunga pesi tokende tosala mosala onga nazobela mena na kongo belisisa nakopesa okilo wana soki eza milimo wana don lelo mbotama ya pumukusu azozela epai na bino amona bizaleli ya botata mokili oyo bango bazotangisa bino soki tokomi mokanda botanga tokomaka mokanda te mpo tozala bastar tozokoma mpo eza boyebi euti na tata mokili toza na pasi bapasi na motema lelo tozotala erope mbele kutu si epanzani nango me mpo bandeko bayindo batondi nango tozoyoka pasi l'état africain moko mpe na kati ya baétat africain azozwa baprécaution bazoyoka te putin alobi amerike nakoki kopanzango me soki bapanzi amerike bandeko na biso bayindo bakokimela wa bakozongowa eske boza komidengeli na yango erope baminga bakokima bakoyawa eske toza komidengele siko boza komidengele te mpona nini parce boza na elikaki nyonso ekoya lisusu boza distrait ye moko koweta kobima komilesa na ntango wana vutukaka na mpambu vidila oyaka kozwa lisuma te oyaka kozwa mapa alors vutukaka na mpambu vidila tumukusu aye lelo boyoka malamu bandeko mokili ezozonga nguma mundele aza kotambola nguma mundele azotambola batiaki motambo moko ya kiemba aleki wana pabudu kisisi na wana nzete wana kweli efinie pasi abandolela nanga kobikisanga nanga kobikisanga makapu motu ndombe azoleka ayoka kapuna nanga kobikisanga kipemeshove badia nazoka motu moko azolela nazoka nyoka moko aza me baza rasa nyoka Matthieu chapitre 3 race de vipère aza ekelamu ya tatamo tobikisa ye batomboli nzete nguma bini nguma mondela bini nde kaka azobika putu alingi makapu me olingi nga bolikambo li oyo nalingi namela yo na bolamu nyonso nasali yo oyetawa mataba mputu ozanga eloko alobi nakomeloka asi abandi kutu kota makolo tozonga kota motu esimba te motu chasseur tata mokili aza koleka aye akuti tozondongwana eza nini abi mpo namela okomela ngai te minongo nabikisi tata mokili atini tika nano baexercice bozosala totelemi makapu ndombe ezani nakuti ye na pasi nabikisi abalukeli ngai otengaka balukeli te mpe nga naza na nzala nalali mikolo ebele naza na eloko kolia te ya nalingi namela nabi te tata mokeli nzambe tata mokeli chasseur oyo abi te nasososola makambo na bino malamu te nalingi nangamona ndenge bozalaki ndenge nini kovutuka nanu ndenge bozalaki mutu na mutu azonga na position na oyo ngumu ozalaki wapi ngumaki akongami place nazalaka binga nazalaki boye bazwi lokomi bazongisi nguma azozela lobi nazozela
bongo yo makako bonga nazalaki kote oyo nazala koleke tata mokeli moto alobi bo moto na motuka vutuka banampamuka vidi tata mokeli akelina sikoyo makako palobi ndio olobaki na mokili moto malamu ngai mpe nakena tata mokeli osali botenge nini nga nasali eloko te nazongisi kaka mokili ndenge ezalaki na ebandeli na yango omoni walongwa ngangu yozokontinue kotya motema na nguma anabelaka babomengo ya badirigant africain nyonso azomela bomengo na biso nyonso azomela sikoyo todiskute ka tata mokeli alobi moto na moto azonga na position na ye sikoyo ye wana bazozongise na kote na ye oyo ya pasi mpo bakobombarde azonga pauvre sikoyo yo moyindo bayebi so ozwa position na ye ozoboya bien bato oyo ya koyoka participer, peut contribuer na bosoni oyo wana balokoke libaku malamu tozwi na lekolo na etumba nde tobeteli lisusu mokila na bino na maboko makasi balokoke sempe nazalaki kaka na koral nzembo na nanga etiaka yangana titondendo tosangi ya kopesa bino mokonzi tozongisika na tumbo na mokila molimo balokoke il est parti à Kotonga Matéa dans ce aujourd'hui le légal de ça. Tout ça peut dire ça. Loka Toledo. Isande quel temps pour vous débarrasser quel temps pour vous débarrasser
qui savait dire que nous, et le temps que nous pouvons réaliser ça, là, on a décidé ça, que c'est dans ce qui a beaucoup de choses pour la commune. La ressource qui nous a été à Bangoui, comme un canal de maman, dans les gens qui, dans les émissions, dans les dimensions qui étaient chargées, ce qui va vous participer au programme. La ressource qui nous se retrouve à Bangoui, dans les communes d'activité, ce qui va vous participer au programme. Bagaimana bagaimana tidak dilakukan bangsa ini sehingga ada. Kalau mungkin, lumnya sebagai peluang, tujuan awal yang mengumpulkan nantinya berkecela bersama yang mungkin hadisnya kemudian bersama yang mungkin dari nabamu biasanya bilang kemudian menjalankan nabamu. Kalau mungkin Mukulamu bersama kemudian berbagi bisa dari itu tetapi nanti bahu malam tapi kita yang mau ambil. Kalau mungkin, ambil bukan ini akan bakal ini. Kalau mungkin, bersama lagi. Kalau kamu mesti yang itu berkata dan tak oleh berkata bersama. Dan dia tu benda kami mengajar kita meneguk. Kita kenapa mukul mukul? Banyak macam. Dan mereka meneguk.